Mavulu Nkembwe. Dan, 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 dan. Dan, dan. Bandeku, sikawa na kutangila bino mukanda mwa Santu Polo na chapitre 96 verset 22. Batata, bamamu na mpe bana, tusanganyilelwa wampwa na kudila ndeku wa biso milezi akumvi. Soki ndeku wa biso milezi akumvi, izali mpenza ye moko Nkolo Nsambe moto adingaki se boye. Diabolo yo mabwate. Tuuta na mabela, tukusonga mpe na mabela. Wana isadi nzila ya biso banso. Mpo na yango banduku, ibungi malamu te biso banso Yo murwanjame okomele soso na yoyo. Banduku, tusambila. Amen. Qu'est-ce que ça? Wapi? Wapi ye? Fungula makulu. Fungula makulu. Komela ba. Mama. Mama. Tala, lolongola juba la mwana na pamba pamba. Alungwa. Wewe bikamuli na mwana. Familia nyonso luyuki. Kumela mbo. Mama. Mama. Kuvimba dibu. Lebomo. Lebomo. Mama na bana. Kema lebomo. Mama na bana. Yo moko mutu ubimisi makambo ya mbondu. Yo moko po ukumela telema. Telema. Simbili na ye. Kukenda na yote kazi naza kuruba awa oyo alikambo na nzutu na yo, izala mama na yo, izala ngai moku, izala na nsima na mama na yo, izala na nsima na ngai, nakumela mbondu malamu na vimba libumu, malamu na vimba libumu. Mwana mama. Mama leka umela. Bilezi nga mama nakoti yo mpe nabongoli yo mpe na mwana te, me nabotaki yo te. Oyo asali yo boye malamu wana na nzela ozali kokende. Non, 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 non. Milezi nga noko na yo mafura oyo omona nga awa nasali mosala ya lavande mbula na mbula, nabebisi nkuru na muru. Tala ndenge olongoli semisi nyonso babuto. Ah, lungwanga bilualua na yo nyangala kala. Tuyilaki makambo mingi te, tuyilaki mbondo. Mela tukende. Mela, mela tukende. Milezi nga noko na yo mafura oyo omona ngai awa natamboli mikili ndenge na ndenge, bambuka ndenge na ndenge, nakomi na mbuka oyo babengi États-Unis d'Ethiopie, nakomi lisusu na mboka oyo bayo obenga nzonga na fe. Meleze nga noko na yo. Na komela mbono. Soki ekobimisa nga lebomo, ebimisa nga badekarite, ebimisa. Soki ekobimisa nga bametonzolo, ebimisa. Mela, mela dudu. Mwana ngai ye. Zwezo, yeka. Nini, nini lisusu? Zwezo, mela dudu. Likambo na mwana oyo. Milezi, mama eza namoni yo zoba. Abenga mwana zoba. Zwezo, likambo nini? Azalaki na ye wa kotambola, likambo na moto te. Sikoyo kokupa, baloba oo Zwezo amela mbondo. Ukumela. Yebi mbondo, mela. Mbono oyo ukumela. Mela no. Soki nayebaki yango avant des gens, depuis des gens, ke mbonde ekozala nde boluki ngai. Ukumela mbono. Ukumela. Nakomela mbondo, mela. Mbondo yo, bolo na monoko na ngai, nasi nalongolo na kodi pena mpoza bolo na monoko na bato. Nakomela yo na tembe nasatonge moto akende. Yo, likambo nini? Mpona ngai lisusu ludi mwana obandi lisusu na ngai ila nanu ndoko na bino mopanzi akuma. Nabangaka yango te, kasi bololo yo, tika mwana oyo Zwezo, yo matata na mwana. Lukusuka na mwana oyo. Mwana ngai ye. Likambo nini na mwana? Nakutubule mabundi. Mela noki tutu. Ale tutu. Ludi mwana kola. Tala, luta kulala boye mpona nini? Bukulala, ndeko na bino akufi boye kaka kulala. Nzambe ulukuyemba te. Soki lulali kaka wana, na kusupula bino mai. Bokolala. Milezi, mama. Mwana. Ale, lamuka. Milezi, mama, eloko ya kotika ye te. Bandeko, bino bonso botika kolela ye. Ngai nazali na kisi oyo ekolamusa mwasi. Nazali na kisi oyo ekolamusa mwasi. E bandeko, bino bonso bovanda mwa moke. Bandeko, bino bonso bovanda mwa moke. Ngai nazali na kisi oyo ekolamusa mwasi. Nazali na kisi oyo ekolamusa mwasi. Ngai nazali na kisi oyo ekolamusa mwasi.